botate na boy na boy abate abate ouch ouch abate ouch abate abate ouch abate botate na abalate abotate na kangi munoko na yo wana papa na bango na kongo na yesu masiye papa ba mtacha kirilie wana bala ne nyoso ba abalate ezae ba patete ezae ba pate papa ba pise na bala bala nyoso abasi eza pat oui alliance abalate atateni bango nyoso ba abalate ba bota abalate ba bala ba ya solo yende na ya bala abalate eza pact ya nini hey kanga munoko pact ya nini pact ango bosali ango na tina ya nini asakifia ba nini oso abasi po azwa nini ah ye azwa nini pouvoir pouvoir ya nini ya chef coutumier ah so po azwa pouvoir ya chef coutumier asakifia bana na ye nyoso so hey ozo lo ba mingi kanga munoko na sikoyo mutumokote ya bali na kati ya bana na ebasi. Oui, onyoso babala bazonga. Bazonga. Yinde pe bali ni baluke taku babala e au bala te. So bali au kufa. Ba oyo babali bazongi. Oui. So egal babali te. Oui, yes babali au kufa. Oh. Eh. Okay. So meke bala au kufa. Yo za wapi? Nga. Eh. Na mbuka. Eh? Makulu makulu pardon. Alo bini. Naza mboka, naza mai. Okay. Kaka plaso za wana na tindi moto ya zambe etumba yo. Moto ya zambe na ngai etumba yo. Moto ya zambe etumba yo. Akomisyo malales. Moto e pela na kati ya mai wana na sia mai. Kaka ya zambe enoka likolo na yo. Libere bana batu. Libere bango. Libere bango. Libere bango. Libere bango. Moto etu mayo. Kake ya zame epanza yo nasia mayo wana. Na kombo na yesu masia. Kake ya zame epanza yo. Kake ya zame epanza yo. Esopo da batabaya. Na komisyo malales. O nom de Jesu. Libere libala na bango. Libere libala na bango. Na kombo na yesu. Libere. Libere libala na bango. Libere. Toke wapi. Toke wapi. Kene na bisika izaki mayo. Dengi Yesu alobi. Kende na bisika isangi mai. Kene. Moto. Kene. No de Jesu. Kene. Libere bango. Libere bango. Zena zena kene. Na lobi libere bango. Zena. Kende. Libere bango. Na kende. Na lobi libere libala na bango. Libere desine na bango. Libere. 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 Libumu. Libumu. No, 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 no. Na mabota. Na libala. Na libere yango. Na libere au nom de Jésus. Yoso kangi na libere. Yoso zui na libere. Na libala. Na mabota na mabo. Eza libere. Au nom de Jésus. Elle est libere. Kere. The name of Jesus. Ekalo sopotoli apasata labaya. Thank you, Jesus. Je ne serai plus le même encore. Je ne serai plus le même encore. Je ne serai plus le même encore. Jésus est ici. Son esprit agit en moi. Je ne serai plus le même encore. Ma police est à Boutou. Police à Mokili Nabiso ou bien police à Mokili Moussous. Papa, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Ba police ya butu ya ba police ba José ne bazo kangaye ou ben
Ba José ya molimo. Okay.